balinga café room volant hydraulique na wenge musique à maison mère na les rois de la forêt pour on appelle na 7 jours de la semaine na bi gebo c'est pour bobi café room asala ba boulot ya bamrimati pour nga pena na travailler en plus na pesa na exercice pour nga sona ye na salle na laxi musala ata na oyemba mais faut exercice moko boye faut zala pona devoir à domicile devoir faisant ngate to sala kino bolingo olandi na yo mbongo to sala kino bolingo olandi na yo yo moni mbongo ya mweke komi soso zongela ngaye imagike yo sali bozo bato komona na lisusu te yo komi na yo sanza ngai na komi na nga moi tango yo kokota kashidi sasa akobimaka tango yo kobimaka mati sasa akomonaka mama munue tifte dans moi douceur wana moi politesse wana moi humilité wana c'est ça la fait bien pour mutu suna nenga na yembela pena so la gi yemsuye ndaganga fort mais so la ndibi on appelle café na bima bima na trotter ba mona ngam su na lo babo te ndetezoloko ta papier elenga Congo Glodidi Asika la mignonne hey la mignonne Tracy Belenga Pro. Bonsoir, bienvenue dans cette grande tranche exclusive de le plus grand site internet Elenga Congo, le meilleur site du moment, le meilleur site de tous les sites Elenga Congo avec votre humble serviteur Sam Kazadi, le nécessaire chroniqueur sans polémique, chroniqueur à passeport rouge. Nazoyamba pour la toute première fois dans le cadre de tranche oyo, na site à Mounene l'équipe à site musicien Mounene Amboka oyo, vraiment il y a maison mère, babengi café room. Obengi baby soto luka café room to eba café room abombeli biso nini na 7 jours de la semaine yango to akipeto mona café room to beta pe masolo to eba voana yo wana kitoko eza to eza karate na pesi café room bote. Bonsoir café room. Ouais, bonsoir Sam Kazadi. L'homme en question. Personne bote ne va te voir de partout. Ba fan tu ya wenge musique à maison mère ba balinga les rois de la forêt na balinga café room volant hydraulique ba salam nabino donc Talara Sam Kazadi a eu ko brisquer biso na répétition on pro biso doit battre show donc show déjà héros déjà to na boulot mais Sam Kazadi a eu brisquer biso na ta boulot donc na lingi bino mingi on est ensemble café room va kitoko va on est-ce que zakara to voit elimwe obligé voir zakara ingalele mai ingalele mai ingalele mai inchallah nange yelele mai inchallah nange utingalele mai ingalele mai ingalele mai inchallah nange fililu silau inchallah nange utotikanga na pasi ya bolingo pusana yo yeba ndenge nga na koma yango na kolela na ya ntone yo kanga tamawa te souffrance ya bolingo eswaka na motema souffrance ya bashoka bolingo eswaka na motema souffrance ya bolingo na motema na kobelela anga pesanga ta tendresse ya bolingo na yoka bien donc tozali toujours voix ezali to travailler dans ma solo la kitoko vocal wa kitoko esali plaisir na Nicole Zaina envoie à la force tranquille maboko banque maboko cash maboko banque Nicole Zaina envoie à la force tranquille Jimmy Chauve le puissant du moment Jimmy Chauve café room ouais tant oyemba toujours na mawa okantira ni yango teme so lingi oyemba ekota mutu fozala na mawa en plus faut loba maloba mo boye o esa la pe mutu mawa parce que les amara musu to découvrir na société un solika mo ela mutu parce que sali on a marque en même super ko la lika mo ela kiyo o metene na yaki utoti kanga na pasia bolingo donc batika on a passé à bolingo po bato ebele na mukili batika ba on va passer à bolingo po bolingo la likamo boye emo e yaka na sengo emo yaka na mawa so na yaki na kota bata mawa donc so yena mawa et ça rappelle bien comprendre pona bato bazoyo ka ba vocal ba message donc ça là moi bien ponga pe na linga trop mawa moi genre wana
Kabo Muluba na kati ya Bela emo ayi makambo na oloba Eric Mamba yo yebi Jendenge Zali Ronaldinho Café Room toujours entouré na basi belé et on c'est que nous ça n'impose toujours entouré na basi belé balinga au Café Room ça nyam bon ba fille ezalaka ba omoni message on na pesaka donc bango ba capta ngo facile na ba ya pe ba yo kana ba mais ba fille balinga mingi ba vocal nga po na kena mingi côté na bango moni yango balinga nga trop mais on est toujours ensemble na ba ya na banzele to linga bango trop tant on peut na otala tant on peut na osimba yo na opesa ombote tant on peut na otala liboro na on bague ezate Café Room balate bon moni l'émission to sala boza mingi pena pour la vie privée to sala pour na msu vie na artistique pour vie privée muto senga mo fo ezalaka et batami po biso to raba artiste comprendre Café Room aux musiciens et comme ils musicien moi musicien moi limo aux musiciens nene au moins des Café Room atika bana bo atika lelo matoyeba Café Room vraiment biso to raba marque mission ba désorganisé bon na habité mais ngana muto quand même na landamo wa principe donc naza bena na responsable hein mais vie privée na nga ko talango na télévision té 7 jours de la semaine, ils ont album au Werason, le roi de la forêt, a préparé, ils ont bientôt na juin awa. Plaisir na nous nabatu, oh yo bazola nayo, oh ils ont site numéro 1 l'équipe a site tout Elenga Congo. Bayoka, c'est précis nous bombeli bango. Ba fan tout balinga Café Room volant hydraulique na wenge musique à maison mère, na le roi de la forêt. Pour on a père na 7 jours de la semaine na bi gebo sepela po bobi Café Room asala ba boulot ya ba mrimati pour nga pena na travailleur en plus na pesa na exercice pour nga sona ye na salle na laxi musala ata na oyemba mais faut exercice moko boye faut ezala pona devoir à domicile devoir faisant ngate donc ba s'attendre na boulot kitoko na yembi kitoko na devoir pe ezali mais mais ça ande compétition guerre tant ozo yemba tada yembi koto yo miel koto donc c'est non vocal au bêti vraiment mais banoko bango bazana ba yebi Café Room ya mabe oh blague te so tuni bango ba yebi so keba on a volant hydraulique pour ngaso na ye c'est que makambu pe pour blague te ya comment volant hydraulique mais volant na volant hydraulique donc yango baluka ka suka ti suka omona ba carte na yebi te na yebi ko za na ka otambola na ka donc volant so za na hydraulique te omona ngeza moi est-ce qu'on a la volant hydraulique suka tu suka pour on a buka na tinga sona ni atimba la moko donc blague te que ça a plaisir tout quand même vocal aux anciens du jour de la semaine pour la toute première fois Batubayo kaba découvrir Café Room. Te 7 jours on est na te noir na ninga mabete. Na obete la bino babilo na ngona sala mais o 7 jours. Na lingi pena ba fan na ba yo wakani na mbimba la moko. Po baza na sentiment yo Café Room na bango balinga trop. En tout cas na sel bino musala ya chitunga. Wa. Mais boko sepela. Po masolo ya bien nga ko rien à dire. Les musiciens amenés dans beaucoup de Café Room au sala combo au yemba cap aux continuer au yemba tant aux autres musiciens aux yemba actuellement à part maison mais musiciens nous sentir que en tout cas oh ya aux yemba c'est nous yo minute na sola masolo ba 7 jours na sola ma maison mère na minute la 7 jours de la semaine donc ba musiciens wana ba zelana sima to la na nenga mabete ba ya tu ba sala ba boulot ba kitoko oh sala boulot kitoko ay ba ke biso pende to zana to mona to ba ke oh sala boulot na bien mais pour na tanga ba comme na bango venant c'est un peu moins difficile mais ba massa to ba sala boulot na bango bien ba ke to zo aimer to se pela pe mais moyen autant ba comme na bango la te po taka to na kata la samba na kata la samba playa donc on a tant à goûter comme moi mission mota mais bino maison mais ba guerre za ma casse Café Room aux ba guerre na ba mission be la maison mais boila mais eza équipe de chant de guerre mais donc mais alors qu'est-ce guerre na biso pe ya te que guerre na biso ça omoni musala place musala donc on massa pe au mona bazarate ba la fierté à le roi de la forêt pour le roi de la forêt la père au fulibana et belé donc na mission congolais mtaro contester na ngo azati donc pour na nini pour awa de na parler za likambo boulot donc to sala boulot monte yo kuta biso kuti biso
na boulot donc biso boulot kaka ya alors sepeli sa batuto balingaka yo bayokana no voix wana osangisi omebiso kotoyo bato voix na yo ya kitoko ya onde ça que bato balinga yo sepeli sa bango pour la toute première fois. Ah ouais, pour la toute première fois. Non, c'est pas ça. On a ça là, bon moi bilo, on a emba moi kala quoi. Pour ça là, bon moi. Ivi Matondo, ia Diego Music, Chano Petrole, Pajoma Tubae. To salaki no bolingo Olandi na yombongo. To salaki no bolingo Olandi na yo. Yo monimbongo ya mweke komi suso zongela ngaye. Ibajika yo sali bozo bato komona na lisusu te yo komi na yo sanza ngai na komi na nga moi tango yo kokota kashidi sasa akobimaka tango yo kobimaka mati sasa akomonaka mama munue Olandu muzinga die misha kevae donc tozali donc bo satiga voix ezaka on est là to travailler masoleza qui toko makasi basala na ngai na kopesa na El Chobo na Lyon na kopesa Philly Lucila ou Ronald Dimbu na kata Panama yo yebi nde masoleza tambola tizimu pai Cédric Tendo c'est d'Abalunda na kati ya Luanda donc Philly Lucila ou Seruti Tomo donc ça va Eric Mamba donc salam nabino on est toujours ensemble donc la ligne bino état musicien éloigné c'est ça qu'on a musique à Congo ça la coupe passe nga vraiment café ou musique n'est pas quoi éloigné c'est ça on a funa zo ata on boulé na nenga shosho boy na go raisonner on tena lo bomba la moko on a zo ata na émission to sur la simana website elo ni na sepela na puis musique n'est pas Congo qui na okufa vraiment est-ce que tu nous assures bon musique à Congo ezokene na okufa te pona musique na biso neti biso na Congo toza berceau ya musique africaine omoni mais musique za pena batana ngola ba femme so ezoke les gars biso na mikili eza makambo ya ba phénomène combattant ezo gelé pe makambo mususu omoni onde to ando prester to beta ba Zénith ba sale belé e beta masu pena trop de musique na biso tozaki fallait kende ma musique olomona mais ezo ça moi au kangama muke mais y a pas de problème ils en ont temps le ganango tango le ganango to récupérer ba to kangaba on kachi ça numéro de téléphone photo balinga ba contacter oui ba fan tout balinga ngai numéro de téléphone on peut s'abonner mais bato to sola na bango ba ebi to développer y a pas de problème na linga ba on tout kitoko na linga ba on mingi mais yo bika numéro non to linga café room ceux qui bolingi bo contacter ye apesi numéro na téléphone tezo pesa na numéro na téléphone bo bengi ngai so bolingo soutenir parce que l'artiste ya maison mère bolinga makasi bo bengi ngai na ko pesa bien numéro na ye ba WhatsApp bon encouragement donc bo benga été pour makambo ebele donc kaza mobali azana mwasi na ye vraiment donc bo benga pour encourager pour ko soutenir alors to comme ko kendi na suka émission na biso café room yebisa nous s'adresser dans la population mo bazolanda yo Werason a représenter nini pona Werason nenga zana a représenter donc aza père nanga musicalement moni japena papa wa fulinga salinga donc namona ke pe ondike papa nanga yo ya botanga moni pour tant on respecte na mona ande na pesa valeur na père nanga pour yemta bimisanga donc na pesa ke ba loge belé donc na pesa ke ba valeur belé pour azali aza monene pour nanga vraiment aza monene café au envieraté orchestre mususu envieraté mais ici mususu tu nzambe alobi contente-toi de ce que tu as donc na oga nazara nango nazara l'aise donc orchestre mususu na envia nanga moté donc na pas les rois de la forêt dans travail kitoko ba fan nanga pe ba mona na oyemba nanga bien donc petit à petit l'oiseau tisse son nid donc malembe donc tozali
Café ou maya na maison mère ya beta vocal moko eloni osala ki no wera son pe ba tout ba dans la zamba balinga yo eloni o attirer bon la chanson ni ezali l'humilité précède la gloire donc il faut aux humble il faut aux la courtois il faut aux la poli il faut aux la toloba faut aux la douceur moni miloko na tout pe kontaka na mutu ngala na trop agressivité donc moi douceur wana moi politesse wana moi humilité wana et ça la bien pour mutu suna nenga na yembela pe na so la ki yemsuye ndaganga fort mais so la ndibe mona pe café na bima bima na trop te bat ba mona ngemsu na lo babo te nos amutu mona na humble moni mais na batu misupe na nde nga na yemba boy nde na yemba boy pona yedo danger pona na danger mais na linga lo balo ba trop te na yemba ka pe na donc so na yemba na yo mo mutoza o lula au danger to bien ça na courant mais na yemba bien quand même donc na zande orgueil quoi pour ça humble l'humilité précède la gloire. En tout cas café au molongo la voix ya miel on la voix ta dé on la tout on la rabat tout. Alors étant artiste musicien international Café Room n'a pas sur confiance n'a sur nayo démontrer biso kaka en quelques mots kaka aux zugoto bayo ka on met na ki Café Room siko mais est-ce qu'on va na otangela ngami c'est moko miel de son liligise ya mamoto na mona kiote l'énergie naleli na mona yo na journée ndengo ngengaka lokola emballage cadeau ya fête roi mamude prouva na mona yo na journée ndengo ngengaka lokola emballage cadeau ya fête roi tade joie patuka pangala ebela bolingo perfection batandes to la panaki beti yo mwadi motema Natasha mwadi Romino Massa asongongo chéri bolingo ngola kaki ngai oyo nazali komona ba fe na ngote et volonté na kansa vocal ebo amuke bona embata moi nzembo na ekwa ça na kansa nzembo na ebo ya deuxième fois bona kansa moi vite fait na embango ndaka voilà, les temps à haut raisonné. On a Pessimbote na Jimmy Chauve, le puissant du moment. Jimmy Chauve, Congo Tchèque. Oh, Jimmy Chauve, Congo Tchèque. Na Pessimbote Makasi. Na Pessimbote na Junior Kalon Jiwazis. Maya Kitoko, photo Melaka. Oh, on a Melaka. Junior Kalon Jiwazis. Maya Kitoko, photo Melaka. Merci beaucoup, na Nicole Zaina Voam à la force tranquille. Gegezo. Na Pessimbote. Na Pessimbote na Moutouma Otalanga na Londres. Lisa Maëla, Luisette Maëla. La métisse au charisme royal. Sans oublier Lili. Moi ça pembe na pesi mbote. Pe na pesi mbote. Na mutumo na Bruxelles wana Nikisido. Pe na Italie na moni Nicole Mutambai. Na France Eric Poala la Kabasele. Sam Kaza na pesi mbote. Ba numéros affichés pour continuer à s'abonner et belé na site numéro 1 l'équipe a tout. Tout ça na Café Room. Pourquoi même bolingo na ngai na kraka ya oubli na ngai koti prison ya makala libérenga ngana sana ngai innocent c'est notre droit de s'aimer je cesserai corps à corps Ezayo oh oh epai na tsaka yanga miso oh oh epai motema nangezi pedike Ezayo kakayo atriye mukiadi mais comprendre que tu as rep na makelele ya ba rep obi ozo ma voix nyonso vraiment oui na emba na ba hérité tout na emba ba plan tout tellement na moni pe mo continuer biga gimalela eleki mikolo ebele mawe boy nango ko libéré esprit nangai elobi nangai e payo uta kyozala
qui bien est-ce que service social ne basila qui questa leye na bomoi na pati mamboko pour matuku de seruma leli Patrick la koda Claude Kadoma pour Masamba. En tout cas, merci beaucoup Café Room. En tout cas, merci beaucoup pour notre respect après Suzanne Ango. Toi qui t'as parce que tu as bien quelque chose de partout dans mon Café Room. On est toujours ensemble, toujours là, toujours. Mais ça quand même moté, remerciement pour ce fonds libéraux. En tout cas, donc remerciement, on a pas il y a fan tout, il y a maison mère, il y a monde entier. Bah on va les rois de la forêt. Donc tout ça, tout travailler, donc ma soleil a bien la ligne vino mingi. Merci beaucoup. Café Room, Bogaro. Café Room, merci beaucoup Café Room. Merci Nabino Toubozala qui connecté na site numéro 1 l'équipe à site Nyonso. Na Pesimbote na Maître Ninja, le seul ninja pour survivre Maître Ninja. Na Pesimbote. Na Pesimbote na Nicolas le grand caméraman na Pesimbote. Merci na Tracy Mbele, Tracy pour monter Maya Glody Yasuka. Sam Kazadi, votre humble serviteur. Donc toi qui na kata la zamba na maison mère. 7 jours de la semaine au Weraso nazo préparé en tout cas vous benga de partout bolande la ondenge zo kende na yakinamona Café Room moi musicien munene asalaka pas sala combo to solo na yeboyo qui donc musicien sans polémique tout ça on a pour Nabino. En tout cas merci Nabino tout beau continuer ko s'abonner na site numéro 1 l'équipe à site tout internet na pesi mbote na Moïse Samlani Poche Mozindo Lida Lima Rose Papi Tombala le roi les Amunda et Nathalie na Musika na Londres na Moni Bobette Kimwanga Matsi Mayela na Pesio Mbote. Un seul rendez-vous tokutanaka biso tout na les palais place à Kitoko bato bakendaka ba mindele ba congolais ba tout le monde sera à Kitoko en blanc on a les palais Zalakawana tokendaka komela les palais allez-y il y a tout un seul rendez-vous. Merci beaucoup Nabinoto, merci na Trésor Banza Mayo, merci na Kadogo, merci na Gypsy Zoakil Topesio Moté. Alors merci et à la prochaine. La mignonne. La mignonne. Tracy Mbelenga pro.